Isaponge onge. Isaponge onge. Isaponge onge. Baninga boyo kalisapoi. Bandeko mbote mbote pe bobuto esika bino bozali. Lelo tozana esengo kasi ya beaucoup na lisusu na bino. Na biso ezali po te tokopesa bino mwa liteya lelo tokabwana bino mwa liteya ya lisapo moko oyo eleka kala. Yango ezalaki na eleko ya kala mpenza ntango oyo ete moto azalaki na ye na kolia misuni te banyama mpe ndenge moko. Bazalaki se koliaka mbuma na matiti na bankasa. Yango moto mpe azalaki koyoka malamu mpenza lokota ya banyama banso. Banyama mpe bazalaki koyoka moto. Talaka mokolo moko mbwa azalaki na baoyo ya ye. Ndenge batambolaka ebele mbwa azalaki nano moke akwe na kati ya libulu. Pe moto nde asungi ye. Pe abandi kobokolo ye pe amesai na ye mingi bakomi lokola mpenza bandeko libota lioko. Yango nde ndenge bafandaki wana kosungana kofanda esika moko kolala esika moko. Nzoka nde makambo mazalaki kozila bango lisusu na nsima bayebaki te. Mbwa na ndenge amesene kotalatala epai na epai kokende mwa liboso koyoka solo kotala boye. Nzoka nde mokolo moko simbilika aza kolekaleka amoni bango nde bafandi bato baza koyoka na boye ndenge nini. Aye na likanisi te akabola bango mpe abandi koyebisa mbwa oyebi yo ofandi boye oyoka ata mposa okende epai esusu te otala bandeko bayo basusu. Mbwa alobi bandeko basusu yango lisusu nini. Moto na ye asa ayebisanga nyonso totambolaka ne elongo atalisanga mokili. Kasi simbilika alobi te azokosa yo azali nde kozwa lokola moumbu kaka boye. Abi moumbu nini mbwa abi moumbu nini. Naza malamu wana naza na singa na kingo tabi te singa ezali nde na kati ya bongo na yo makanisi na yo. Mbwa alobi tika kolobaka boye epesi lokola mwa nkele. Butu talaka moninga nanga moto yokanaka malamu azali koyaka. Imbika bine bon malamu tikala kaka tikala na yo ndenge olingi bongo kasi okanisaka makambo oyo naweti koyebisa yo lelo. Imbiki wana akei kasi mbwa etikalaki kuna kala mingi te lokola moninga na ye moto aye akei koyamba ye na esengo nyonso asakani ndenge bameseni kasi na se ya motema likanisi wana ntango mosusu baye basusu bazali kuna bandeko na ye bakolakisa ye makambo mosusu oyo moto alakisaki ete ye wana alobi na yango ntango moto alobi te akende na bilanga akei koluka mwa mbala ye atikali nsima abimi na ndako akei kolukaka alobi ntango mosusu boye jo na ye kolekisa mpena nzela na lombango ye akozonga kaka na lombango akei tambola akoti nzamba kende akomona kaka bandeko baye te. Atuna epai boye moto akopesa ye na malamu azali te. Akei kaka na eleki ate akuta na bandeko na ye moke te boye pokwa mpe ekomi butu mpe bandi koyaka oyo atunaki wana amoni ndeke likolo akopumbwaka omoni moto te bato bambwa te namoni bango te. Butu mpe ekomi abia bomona norma moke. Sika azalaki atala boye ayoki mwa lokito moko lokito ya nyama moko oyo ayebi ntina te. Abalika bamoni miso moko ekongenge kotalaka ye pai mpe ayoki lokulu mongongo eyebisi ye yo okosala nini awa nana tindi yo kota esika na ngai nana pesi yo ndingisa bima noki te natombuka. Mpe mbwa atoni lisusu te ye wana abimi sui ata libanda boye esika ngo ye azalaki ayebi ata nzela te akozonga na mboka ndenge nini esika azalaka boye kuna moto aza komitungisaka ye wana kotalaka
amoni esika mosusu boye lokola mwa na kati ya mabanga nakuta ta wanazila nalala ta pongi walembaki mingi akoti wana kofanda ya kanisaki na makanisi kilikili pongi ekumbi ye ayebi te ntango alalaki ayebiki lokola eloko moko ekotambolaka boye lokola mwa ndoto boye na nzoto na ye afungola miso boye nzoka nde nyoka wana azalaki kolekaleka mpe abimi na lombango lisusu akomi libanda nzoka moi esi ebimaki azotalaka susu nzela sikoyo nazonga mboka nazonga ndako nzela yango wapi akolukaka atuni enganga yebisi esika nini okoluka naoluka esika nini mbwa moko afandaka na moto eza mosika kuna eza mwa nzela mosika sokomoni mai wana mbwa akeki komona mai wana mati atamboli pepe na mai na mabanga aye kobima pene ya ndako na bango atali kuna mosika amoni moto afandi nye ye moko kaka boye loboko na litama abeleli makasi mpe moto mpe amoni bayambani bango wana bakomi na esengo lisusu atuna ye yo boni okendeka te oyebisi mbilika eki alekaki awa kotianga songisongi alobi yo bandeko nanga baza kuna nakende kokuta na bango yango nakende kolukaka bango kasi nalapi ndai nakosala ngo lisusu te na bingi pena na makama kuna ndenge nakende na zamba moni aleuta wana soki mbwa afandi amoni kaka simbiliki boye azali akobenga na ye na lombangu aboyi te simbiliki apusana ta pene na ye na yango lite ya lelo oyo tokosala awa ezali te ezali kaka te bato bafandeka esika moko mpona nini bato bakoki kofanda esika moko mpe bitumba bikoki kozala te koswana ekozala mpenza te ndenge tokomona mikolo na mokili ekoutaka nde ebandeli liboso na ino koyoka lokota ya bandeko basusu ntango ozali koyoka lokota ya bato ozali kosepela na makambo na bango okoyeba mpe efandeli na bango mpe okoyeba mpe kotosa bango ndenge esengeli okomimono te yo ozali likolo ya basusu te ndenge mbwa na moto bafandaka akosungana mbwa ayebi te aza na ntina ya mbwa mpe ayebi moto ayebi te aza na ntina ya mbwa mpe ayebi aza na ntina ya moto lisusu likambo ya songisongi baleki nzela bayeba susu bazali na lolendo to boniboni bakoyaka kotia bino makanisi mabe yango nde oyo elekaki epai ya mbwa nyonso wana ete ya biso moto na ndenge na ye kati ya lisolo oyo ete ya biso bato po te toumela na mokili malamu esengeli tozala mpe lisusu na oyeba kolia biloko oyo bilei ya malamu omoni na ebandeli bazali kolia kaka nkasa mbuma ndunda na misisa banzete misisa mosusu ya mabele ya bandunda bazalaki kobelaka pambapamba te bazalaki na nzoto makasi mpo matongi mpenza ya nzoto ezali mingi na kati ya ndunda eza na kati ya nyama te yango nde lokola bazali kolia nyama te ntina mpe okende kobomaka banyama ezalaki te banyama mpe ndenge moko ntina mpe ya kobomana mpo baliana ezalaki te nzambe apesi biloko ebele na mabele bankasa eza ebele soki totangi bankasa to matiti eleki na banyama na mingi na yango biso banso tozwa liteya liye na lolenge na yango na makambo ebele oyo ebombani na kati tososola po te tobongisa bomoi na biso na kati ya mokili oyo tozali na yango na mwa eteni wana topesi bino lelo totiki bino boboto mboka bino nde tokokoba na bino mbala nsima na liteya mosusu boboto mboka bino kotikala na kimia esengo mpe bolingo komi mbala nsima ezalaki bongo mpona lisolo liye molobeli wa bino Leobane molakisi Leobane bino banso bolingi koyoka masolo bokotoko ezala na YouTube ezala soki bolingi kokomisa mpona koyeba mateya ya lingala bokomela ye numero na ye ya telefone ezali wana ezalaka 07
51 24 38 92. Nakozongela. Na ebandeli ezali plus 33 7 51 24 38 92. Soki olingi kokoma na nzela ya makomi oyo babengi email, okozwa biso na nzela ye molakisi Leo Banem sangisi yango @gmail.com. molakisi Leo Banem @gmail.com. otikala malamu, tokomi mbala nsima, oboto mpe kimia mingi omboka na yo.